Bandeko, mbote mbote bisika nyonso bozali bozolanda nga. Nga ndeko na bino Simon Posho Lobito, mobala pembe ti na Dubai, mobala aleki libongo na elengi ebele ebela te, tokolia bongo. Ndumba azwi permis, papa lupanga abeli liboma, keba nyoka akoswa biso, ndakala meli ngando. Mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango, batikalaka bango moko. Ngango na libanga Gologota, mbwa rouge, keba nyoka akoswa biso, lala lulala bolelo sona ndongi. Napesi bino mbote mbote bisika nyonso bozali, grâce à Jésus ezala na bino, amen. Bandeko, toza na sango ya mawa ekwei na communauté na biso. Ndenge bozo bamisusu bayoka bayebaki te, bamisusu bayebi, eza mwana na biso oyo ya mwasi nani, comment on appelle ça, Océanie Piana atiki biso. Balobi asalaki soki accident, akende kobeta, bato bamonaki yo mpe bayebaki, babi akendaki so na salle ya sport, azozonga boso mpe na voiture moko etutaki na kote na etuti, ekei voiture yango mpe ezomonana te, nde bamasolo ezobimabima. Nga bana mama, nakumisaka Nzambe na bacirconstance nyonso. Nzambe apesaki biso Océanie, azwi ye Océanie Piana, azwi ye seka, ayebi mokolo na ye ekoki. Tokoloba ndenge nini? Bamisusu bazoloba o te JB Piana solola malamu, bato misato bakufi, Sege akufi, Sulema akufi, mwana lisusu akufi. Yaya, ata tokonte na misapi, soki Nzambe apermete ezala bongo, ekozala bongo. Yango wana kaka ifo tomilengelaka. Bamama, ifo botiaka bana bino na bapriere. Koloba te soki obali motu songolo pakala boye te, yeba sikoyo esika ndenge nini, mpo makambo ngo ezoyebana te. Tolobi te, toloba te ke JB motu alekisi mwana na ye. Bana mama, eloko nazongelaka bino moko, nga biso tolobaka boye, nga nalobaka chaque jour, bana mama, eloko wana esali nga mpasi, eyeta engolekisaka ma ya miso. Nalobaka na vi na nga, nga nakokunda mwana te, mwana nde akokunda nga. Nasengaka Nzambe eloko wana, parce que biso tokunda papa na mama, bonsuku mponi biso mpe bana biso bakunda biso te. Yaya, omoni mwana une grande fille moko babi soki 28, soki combien, bana mama, eza black na kwanga na priorité. Nicole, Nicole, vraiment mes condoléances mama, zwa kimia, kimia oyo ngai nakopesa te, me kimia Nzambe epesa yo. Koyoka bilobaloba te, kokanisa te, nayebi ko motu ekoningano na makanisi, makanisi malamu kaka Nzambe moto apesa yo, parce que bato nyonso, motu nyonso akoya na ndenge na ye. JB Piana kaka alekisi bato, parce que tokoki koloba te, toza na preuve te. Yaya, preuve na biso ezaka Nzambe apesa kimia, Nzambe nde moto, ye nde solution. Parce que yaya, tokobanda kolela lelo, ata tokotalisa pa nganga, tokozwa su mwana biso mwasi te, azwa ne tozwa lisu te, esili nango. Tout est grâce, yaya. Bana bozokuwa na bana bino lokwa bakamarade ya eloko wana eningisi ngai. Omoni te ntango baemission ezoleka na yo, kokoloba yango te, nayebi pasi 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 wana. Nazotala siko mama wana aza ndenge nini, bazolatisa bilamba oyo to batie tokola na se, batie liputa, parce que namonaka bashiti fo ezala kuna. Toloba ndenge nini? O te JB moto aolekisa bana, ayaya. Ya nga naza nanga na preuve te, nakolobela bino, naza kaka moto lokola bino nyonso. Oyebi ke makanisi na biso ekende epopaki te, ekende boye ezonga te, oyo babiso bangala tobaki epopaki, ekende na epopaki te, parce que ata tolobi eloko na ezolakisa kaka ke JB moto alieba, ye moto asali likambo wana, ye mosu mona mpe JB aza na kati ya kope wana te. Toyebi te, nameleli mutu mbondo te. Mwana mama, nga nazalaka na confiance ya mutu te, nazalaka na confiance ya nga, ya nga moko na Nzambe ka biso mibala bopia oyo nakende te. Nayebi te ntango tokenda kolala, mutu na mutu alalaka na ndenge ne, mutu na mutu akoma kosamaka. Yaya, makambo ekoma ebele. Nalobi te ke Nicole ya mosusu, makambo ezalaka mpe prese ebele. Ya mosusu omona mpe makambo mosusu ebimeli kote mosusu, eye kokwela mpe kote mosusu. Yaya, soki oza na vie na sagesse te, okoswa na motu te na mokili. Mama malamu, tiaka bana na mabondeli. Papa malamu mpe, tiaka bana na mabondeli, parce que yaya malamu, toyebi sika mabe ekokoya te. Yango na mabe mosusu ekokoya. Esilisi biso na bolingo ya famille mbala moko. Yaya mwana ku ba, surtout ba makambo ba mort subite wana na telemelaka bino bana mama. Bosaka mingi bana na mabondeli. Ba mort subite wana ezalaka eloko moko ka signe moko ya bien te. Pampa bake na ye soki ya mosusu bayaki na distraction. Biloko wana ekendaka bongo. Babi eh, so totiki na maladi ekozwa ta mingi na ba prière tanta toleka mwana akekaka po tozangi mpe mwana bolokola bla bongo siko ye camion yango eke sikoyo wapi moto atuteli biso mwana azomonana te toza so na pasi na likolo ya pasi wana estce camion yango ezalaki ya solo toyebi mpe te estce bato wana baye kotutela nga mwana bayaki ya solo toyebi te je vais pia na mes condoléances papa na nga mwana mama na nga na mwande na olo nayebi pasi wana nayebi pasi wana yeya ah. Ekibima kasi sikoyo lokwa baconcert ezobeta JB Piana alekisi mwana. Nzambe apesaki biso ye azwi yaya tobanda kolobaloba ebele makanisi na biso ekosesenga na place boye ekóma na epopaki nzambe ka moto ayebi ngai yanga nafundaka na nga kapa moto nafunda pa moto mokili te nafundaka nzambe justice ya nzambe esala soki mpe eza jb justice ya nzambe ezala soki mpe eza kota mama na bango justice ya nzambe kaka ezala parce que tokoki koloba boye tokoki kokanisela JB boye tokoki koloba boye toza na preuve te preuve mpo ozala na preuve te tomoni papu te toza na preuve nde tozolobaloba tobetaka mabaku est ce que JB akolia mwana na ye toyebi te est ce que mama na bango mpe akosala baje kuna te Nicole toye omoni eloko wana nyonso ezosesengana kaka mitu ya eza pasi nazomona siko mama na ye aza ndenge nini tokende kuna naozala matanga wana bayebi bazwi yango na sarcelle eh? Eh, nakende nakende kuna na bonda parce que tokufeli wana mwana biso naozala naozala matanga bato mpe tokokutana ye mosusu tokosolola nakoya koyebisa bino ndenge makambo ekeleka kuna mais eza eloko moko esoni kitoko te hein? Omoni sikoyo bato nde bakoma batuni nga babino kosimu yo ozoloba kaka bo mpo oyebi bato na mingabi te eza likambo eza eloko moko eye otala akufeli sege akufi kala mingi te eh, sulema basemeni kaka yanga bino bozokonte basemeni biso sikoyo tokoyeba ndenge nini bino bokonte me nzambe alobeli biso eloko bamakambo wana il faut bana na bino bobokolaka malamu bana mama mwana ifo azalaka toujours na mabondeli mpe namoni mwana mpe baolakisa nga azoyemba banzembo ya nzambe anami ah, nzambe kanisa etala likambo wana okanisaki ata na eloko moko te ntango liwa eyaka esalaka bongo esalaka eperturbaka soki mpe bowana kondima te bokokabwana mpe famille parce que bazotelemelaka JB alekisi mwana mpo na concert wa baconcert oyo JB abeti ebele ebele alekisa bana yango te mpo nani nalobi kaka bo nalobi te JB moto ale nga nazokotela te obi biloko ngo ezokendisanga makanisi ebele bamiso babie noko simo echangeaka mpe nga botika kopesana na moto wa bato mpasi bo aleki na betapi moko boye nakoteli ye te bana mama nayebi motema motu te nalobi kaka nde kaka ezalaka estce yango nga natuni ntango tozoswana bato biso oyo noko nsima ozokotele mpo bato na bino nga bino bolingaka kaka kozwa baparti pris moko boye nga nalobi boye bana na nde basoraya baza wana baki bana mike ndani ya mila baleki baleki alekisaki bango te bana na, na moma na te kaka na ndenge bazokoma mikolo boye ah, nayebi te yaya makanisi na ngai nzambe apesa ngai kimia parce que ngai moko nazo raisonne nazopesa kaka bareponse sikoyo kaka na moma oyo bana bazokola biso tokoma okola bana biso mpe tobotaki na jeunesse tozokola na bana na biso sikoyo tobanda koboma bana na biso ka ntango tozokola nayebi te soki kisi yango mpe ezalaka ya kisi tufi ya kisi yango yaya nga naboti na bomwana kuna nabomi bango te naza na succès makasi sikoyo nazokola na bana yango ndenge koboma bango sikoyo ah. eh. ya na contredit na nga mutu te nalobi na nga kabo na souhaite ka ba mes condoléances yaya eza pasi bana mama. Eloko wana JB Piana mwana mama na nga azwi ku ya soki oza pose te okosa mpe avc nazo eza bina solo eza ku monene moko eza trop kilo ezopese ezopese vraiment misu bazoloba o ezalaki mwana JB mwana na moto azwa soki mama na ba JB mobimba na JB na batra bazolo na ya botika botika kotia biso ba distraction botika nanu eloko wana botika nanu ah, kongole ndenge abalola nalindi bemission moko eleki o mwana nde te mwana soki ya jab soki mwana na kongole elongi ezobima mama bajibe mobimba wana na elongi ndambo eh, bino boye bokosa eh? eh, toza malamu nanu te makambo saso bolingi bino bongo bandakala bolobaka teke mwana nga azaka mwana jibe te mpo ane bino moto boyebaka lelo kaka kwa makambo ekwei bo bokomi sikoyo te mwana wana azalaka mwana soki ya ah! elongi nini ozomona elongi ya bafamille ya jibe frimat eh. Bana mama, nakoki nango koloba te. Nga nga natikaka na makambo kapa ya Nzambe. Naza na moto oyo nakopesela ye makambo na ngai oyo ya vie, ezalaka ya Nzambe. Yaya, tokoki koloba na biso malamu ko tokoki kobanda koloba lelo ti tokoti banganga tokoki kotalisa oseane ya kolamuka na ye te. Tosi tozangi esili, eza eloko moko nakoki koloba makambo mosusu na eloko ezotina ngai naloba. Yaya, ekosala ekoningisa nini TikTok, nazobanga to ba YouTube, nazobanga eloko parce que eloko wana ezobaka naloba nabutu bumba naboya tozaliki parce que banda lobi eloko wana ezobaka lobango lo te na maîtrise nano natika na nata nde Nzambe azomema eloko wana kaka ezotuta ngai yobi pete eloko wana te. Totala nde Nzambe azomema, totala na koloba likambo wana ta ntango na okende kotala Nicole kuna, mama na mama na Oceani kuna, na kosolola yango ntango na ye oyebisa bino na kozonga ya naza bien te. Wana mwana na biso toboti na bujeunesse, tozokola na bana biso lelo ta tozwi basuccès na bomwana, tokoli nango, tolekisi babana te. Mekanaki mokolo bo tokoma kolekisa bana, nayebi te kisi yango sikoyo tobandeli su kisi to banini basuccès ya makasi kutu tolekisi bana te. Kaka ndenge nalobi kaka bo nalobi teke jibe soki ndenge ni te nabi kaka ntango tokomi na kimokolo boye tolekisa bana, nayebi te. Moninga malamu azali ka Jésus de Nazareth. Papa no mpe akoki koboma yo, mama no mpe akoki koboma yo, semeki no mpe akoki koboma yo, bokilo no mpe akoki koboma yo, camarade mpe akoki koboma yo, mwana moko mpe akoki koboma yo. Yaya, biloko wana nyonso totia yango na motu, toyebi te. Nzambe apesa biso kimia, tokunda mwana malamu, tozonga na malamu parce que ata tolobi boye o mwana na boye o boye, yaya, esesili histoire esili. Jibe pia namoni ye mawa, eloko wana ekobeta kaka mabe encore nde balobi lobi bato baza koloba ngadi ah, onoko simo yo ozonga bino aza na preuve te, ya naza Nzambe te nakino koloba ndenge nini ndeko na ngai yo mtaleki naza na eloko ya koloba te. Bana mama, naza na pasi moko na motema. Tozobota na bujeunesse biso tolobaki nga devi na ngai na baka mwana moto akokunda ngai na kokunda mwana te. Nga lokola biso lokola tokundaka papa na biso, biso mpe bana na biso fo bakunda biso, point barre. Ah, ya kokunda mwana eza pasi. Ah, tuna bato bapesa yo sango eh! Eza pasi. Namonaka baninga mosusu nde baza kosimba bango, tokutana na baka wana mingi ya bakamarade ya te. Botika nanu jibe, botika nana pema boyaya, ata ayebi likambo ata ayebi te, ye na Nzambe na ye. Totika Nzambe asala justice na ye. Butu malamu.